lelo na yeli yo vie mapuya na odenda pamba te na yeli yo vie mapuya yo mutozana na baposaka ya kosiba bakozwa mwasi ba chose ne sont que moi ça signifie que basali ba 8 ans yo mutozaka trop mapuya belé yo encore plonger la maman yo ko mona maman lo kwa komi ring na yo eka ko plonger lelo naza ne balba baposa ko chose ne yo vie mapuya lelo na yeli yo mission lelo na epona lobela yo. Bonjour, bonsoir, chers internautes. Ça dépend de la place où vous êtes, mon avis, où vous êtes, bino bana Belgique, France, partout dans le monde. Donc ça dépend de mon avis biso. Les lotos sont sous une émission na biso, tout ça peut saler là. Donc émission na biso eza pour na bino. Et y a pas mal d'émissions où eza poto la kisa, poto lobela, poto yoka, tout ça là. Y a mon les lotos y a les sous na quatre émissions na bino. Vraiment avant la bande d'émission oyo, parce que la merveille le se belé, la merveille le baiser belé. Y a mon la lobby na sengi na bino. Yo chakaka un pouce bleu, j'aime comme ça, abonnez-vous, partagez parce que émission oya lelo et ko kipe ko aider mutu moko yo mutu vana katenda ko aider yo et ko sala ke oyo bande ko ignorer o chango vraiment en pratique o chango na misala parce que émission oya pour fongola ba mémoire ya batu yango lelo to yé émission na biso to zana titre moko ya makasi titre na biso to zana ngoza titre o bat ba néglijaka titre o bat ba mona on dirait que non ba sala ngo bien mais or que ba sala ngo bien té yango lelo to yé na titre na biso titre ya lelo ezali ko pesa différence. Parce que tous les makambo batbamona wakazomona kaka abenyo ka rapport sexuel abenyo kaka faire l'amour a une différence na moté yango titre na biso ya lelo tozolobela différence entre rapport sexuel et faire l'amour. C'est parti. Donc lelo toye ko ça la différence entre rapport sexuel et faire l'amour. Na place boza bosé qui bolobi oh différence ezalaka oui. Tous a vraiment la différence monene. Différence entre faire l'amour et rapport sexuel. Donc le lot quoi pour la kisabino parce que ils en a deux grandes différences na bilo ko na mi balé. Au moni biso ndenge tozaka awa tozana ba terme na biso émission na biso ya au Dam City chaîne na biso tozana ba terme auto utilisaka. Na kopesa bino ba terme pour que to comprendre très bien quand une émission na biso pour que ceux qui to le terme wana directement comprendre que Mimi la fleur a lobini na kati ya émission na biso. Donc terme on a lobby, moni ndeti si babenga ko siba biso to benga ngo ko chose ne to benga ngo chose ne soki Mimi la fleur lobby ko siba ça veut dire ko chose ne mutu o azaka na posa moni posa ya ko siba na mobali o to mwasi o azala ngo ayoka ngo pamba to benga ngo mampuya ndo biso de to zaboye na mboka na biso to ki mutu azoka ba posa nzoto pamba posa ko siba mwasi to benga ngo mampuya donc mutu na posa ya mampuya donc yango na to pesa la différence entre faire l'amour et rapport sexuel. Beaucoup aujourd'hui confondent c'est là l'homme ou la femme. Bazo la différence wana te bazo confondre yango. Tozo banda kolobela na no rapport sexuel. Les autres tozo le rapport sexuel bazo zwango lokola faire l'amour. Or que ça faire l'amour te. Yango lelo na ba ki fona koma ou so bomoni na yé vraiment là ba note nanga ba note o eza pas maté parce que ça peut aider quelqu'un à la maison hein. Ça peut aider quelqu'un à la maison yum tozo talanga ou yeba ko ça la différence wana te. Na ba ki lelo na kotanga. Lelo to kokoma eza lokwa tozo pesa de ba théorie to pesa mo théorie ça et na kati ya mikanda na biso oyo. Donc yum tozala a aux autres émissions nanga continuer jusqu'à la fin et ko katate parce que na suka to laksa bino ba vidéo mususu to laksa bino ba image mususu o ko sa ke bino bozo mayele ndenge biso pe tozo ki mayele donc mayele ba partager kango mayele ba tikela ngo mutu moko te ba partager ngo yango na ko sela bino différence wana mais na bosa na te ba note nanga ezali fona tanga pona na bosa na ta détail moko mukite donc ba petit détail ya mukia tete na bosa na émission na biso yango wana na zotanga parce qu'il faut ko tanga pour ko expliquer batu pour ba note oyo yum tozana besoin ya occuper l'émission au occuper nango pour na bikiza bien ba note auto pesa yo pour osala pe théorie mukolo ça la pratique nango et aider yo. Donc c'est parti na bandi kotanga donc nazana na rapport sexuel nazonga kotanga ko pesa moi exemple pe pour tout ka to comprendre différence entre faire l'amour et rapport sexuel. Donc na bandi kotanga beaucoup aujourd'hui confondent cela l'homme ou la femme. Aujourd'hui, on parle seulement de rapports sexuels. Rapports sexuels, tous les jours, les gens font les rapports sexuels.
tous les jours, les gens font les rapports sexuels en disant qu'ils font l'amour. Non. Non, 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 non. Rapport sexuel et eloko mususu, faire l'amour et zapper eloko mususu. Yango tozo tangela bino to ça la différence wana. Yom tozo ba ke rapport sexuel na faire l'amour et za eloko moko. Nga lelo na ola ki so différence wana. Différence tanga na opesa bino na nu exemple. Na opesa bino exemple, exemple liboso na opesa bino eza lokola mutu oyo ana posa ya kosiba. Papa waza na posa kosiba ayoki tellement mampouye kangie comme je disais déjà na début ana pesa ki explication au posa kosiba ça qui est nyonso azana posa ya kosala rapport sexuel na mwasi. Papa wana na pesa exemple papa to benge papa mampouya po ya yoka ba posa wana pamba pamba. Siko papa wana yoka ba posa pamba pamba ya kosiba to ya ko chosiner comme on disait. Tellement mampouye kanga ki azaki na choix société. Atale il faut na kende ko chosiner mutu aluki mwasi moko mungando. Aluki mungando to ebi biso nyonso ba chel ba bula ba mingando ne ba benga bango. Déjà yo papa oza na poso ke kosala rapport sexuel pas mungando. Tant au koma wana papa wana fande na terrasse te mama mpuye kanga qui est tellement akelu ka mungando bakutena mungando mungando c'était papa tarif nangeza $20 $20 tena na monte kakoli do ka kiti seti na $5 tellement mungando azo sango pour de l'argent azo sala ngo te ke pona bolingo mungando a c'était $5 donc bazui atuye to sango oh non biso za ba ghetto na biso na sima à côté la ghetto bakuti ba betika lo moko ya toilette donc ba kena sima na toilette yo yebi o sala o chosiner rapport sexuel o sala ngo na mungando boke wapi na douche to na WC donc bokoti na WC babandi ko sala rapport sexuel nde nazo expliquer awa mungando akangi kamba moi bis papa to baki ba bis te akangi ka mungando baluselo moi sima papa chosina arumelite mungando papa koki oke ba découpe aninga ba kumoko a chosine mungando asisi abimisi $5 afuti mungando lo kwasango pour de l'argent asisi baluki na kei vient mampuya te mekanga ki sani ni soulager vient mampuya siko yebisanga papa ya bongo oyebisanga auto sala l'amour non non à ça l'amour tout ça rapport sexuel parce que ça là on a ba droit na nos propriété en plus à ça on a mungando à ça on a WC to na douche likolo là on va pas dire que à ça dit rapport sexuel à ça li o ba bengaka chocho na rien donc a betelo ko moboé ya sima ya ndaku ya douche ya WC donc à ça li rapport sexuel ya chocho a chosine mungando ya chocho papa ya bongo yo yebisanga taka sala amour out ko sala rapport sexuel ya mbang ya moto sa différence donc différence na ko laksa bino to bandi na mungando muto azolala na mungando comme on dit muto azo chosine mungando oloba nga tika sala rapport au sala amour azo sala rapport sexuel ya mbang azo sala monte a sali rapport sexuel toza na deuxième exemple na pesa lisusu muto oyo alingi mwasi na balabala au monde des garçons qui na point à mon fille mo boisa pour moi la Taylor Van Damme comme on dit fille wana na Taylor Van Damme atali fille wana tele au pina bassin pina na linga ka assez bassin fille wana c'est ici azaki yamsuna ba camarade ne ba temena point mon fille wana abi mastanga na autre fille derrière pe na olingi bono kateka lelo alingi fille wana lokwa ba fille ba komona wa pe o so mutalingi na facilité nyonso la fille pe andimi na ye fille wana tanga ndimi ba solo non peut aller chez moi pour na boy ba dimi ba keti na kati ndako garçon wana bandi ko solo garçon na mutu ne tema mampuye beteke kata mutu mamona ki bassin ya fille wana amoni Taylor Van Damme garçon abile na kata ka fille wana donc bakomi na ndako ya garçon wana bavandi bandi ko solo donc garçon na bandi maman simba fille na e aussi mangoni yang obangani zamu koloti e yo grande fille so simbe sani e papa aussi maman bonte e nyon e o solo la bien so soli bien to ko na bisone ko poussa ti mulai garçon ape simba te na solo bi obangani mo mkimo iza a suivi wana kanda linga ki lelo obiso benga ka buka lelo lamba lelo donc a suivi wana kaka na kati ya getone wana soit mo studio futelaka donc a chosine na fi wana alingie ka lelo a chosine na pe kaka lelo peta ma chosine wana a osango bilo mo ya mbango bon po take na fo pe fi wana robo ya na
donc azwi fi wana biso benga ngobuka lelo lamba lelo abuki lelo alambi lelo siko muta bongo osala bolingo ya mbangu mbangu yebisanga obenga moni faire l'amour non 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 alors tout ça un rapport sexuel yango moni na osala la différence au pour comprendre c'est deux choses différentes wana tout ça un rapport sexuel la sala ngolo mo ya vite fait pozota que la fille a kokpe ko boya na ye ayo raté musuni ne oyo a péché ki wana ozomona dans na sens wana exemple mi ça tuna pesi lisusu eza lokola yo na musana bino boss na yo alingaka mingi boss wana tema alingaka mingi o ti akomisi yo mwasi na ye tema yo na kobanga ko perdre musala na yo ozobanga ke lelo soki na biki na linga boss te na perdre musala nanga donc olingi malgré yo comme on dit malgré yo otaka boulot peso na ndimite boulot pe yebisanga olindimi malgré yo parce que boss na bino comment la tendance ni soit za mampu ya ne kangi ya binga okana biro na ye soit bingi okaka Marceline yaka bingi otiton okotana ote bon ce que ndeni occupé te banda tongo benga te boss j'avais du travail bo vanda wana donc boss azoka na kati ya bureau na tandi okalo kwa sosa wiliki na kati ya bureau na ye na mesane ya bureau boss azana mampu ya na ekanga ki mais Marceline zena mampuya te Marceline ande ko travailler bossa a kolisi mampuya na ye atala bi bon suna mo ezara na secrétaire nanga a kotisi yo secrétaire na kati ya bureau na ye a chose neo so yebisanga yo sala ngo malgré otakaso na sala raté musana non non perdre musana nga pour ayo lungolanga ayo sala bu mama osango na kati ya mutu na ote parce que babiloko to loboza babiloko ya mutu wa esenga mutu et travailler je sais vraiment que ndena yeboye na yepona sala mo wana mutu et travailler mais ya rapport sexuel boss azana mampuya vie mampuya lelo na yeli yo lelo baki na yeli vie mampuya mama la musa vie mampuya yo mtu na mobali azala ba posa pamba zana ba posa kosiba pamba to benga bomba ba vie mampuya donc lelo mama na yeli mobali na yo soko zana vie mampuya la musela nga vie mampuya la ndaku lelo to kobeta masolo ya ba vie mampuya donc boss wana azwa ko likolo ya mesa ya azwa ka wana yuza na posa na ta ozana posa wana te osala ngo malgré zotaki na perdre musana nga malgré so na sala ngo te boss o renvoyer nga donc osala ngo kaka po boss na posa donc boss asali bolingo a chose ne na kati ya bureau na ye po ya zaki na mampuya na ye mais yo zai na posa wana te siko yebisanga ya bongo olobango ni auto sa amour non wana auto sa amour te wana auto sa la rapport sexuel parce que boss azaki na mampuya na ye mais Marceline azaki na mampuya te donc ami longoli ka bilamba malgré Marceline azata na moi sentiment mon côté na kati na ye donc asali po ezali boss a obligé akoma ko obligé basala ngo na bureau na ye ya bongo po yebisanga te keza amour wana eza rapport sexuel donc yango lelo to ko sala différence wana na mutu ona bakisi lisusu exemple ya suka mutu oyo azala na kati ndako vivre na baleki ya mwasi na ye yo okoka te vi mampuya ozaka bampuya ozana mwasi na ndako mais yo so monika aleki ya mwasi na lekika na mwa kupende tsanga ba jarboe yo mampuya telemi ba pose telemi leo na zapo na bino ba vi mampuya bino ba bovanda kana baleki ya basi na bino ndako moko so moni ozaka mampuya okaka te vanda yo mwasi na bana ko vanda te ozwaki oleki ya mwasi zaki ona poso eleki ya mwasi aleki atana mwa liputa na ye otali mwa simana za mwa pete yo telo bite mampuya na ona sisa onikola nzoto awa yo nazo biso yo vie mampuya kokaka te vanda yo mona mwasi na bana tika kozwaleki ya mwasi za wana so exemple na opesi za papa wana za na mampuya pamba avanda na leki ya mwasi na ye na mwasi na ye donc so mwasi na ke musala et surtout le mwasi na sala garde donc ya komani so na buta moni bo mwasi ne lo sali garde à côté la leki ya mwasi na chambre mwana batoza ya olala boimba ma plonge à plonger les non e bati oza plonger na bo mwana toni ya plonger ani kaka soit plonger les filles bon mu dazaki na pongi etana no ezana ni calme pongi ala lina yo utina ba puya na yo yemba moko sotele mutu mukali na bonanga tonto itombi vini na bonanga a plonger les maman kati bilamba maman abi ko sala a chose na siko ya bongo po isanga tout ça amour non na pesi no exemple wana pour comprendre
amour basala ngo bongo te wana eza rapport sexuel eza faire amour te yango na tel sino ba différence wana pour comprendre comment est-ce que to sali différence entre faire l'amour et rapport sexuel. Donc to sali yango pamba te parce que lelo bate belé aujourd'hui hein bazo souffrir na kati banda comme bala bazana no mona muta bala aza mwasi ya libala babimisela pe mbongo mais nana bénéficier na faire amour te ya basala ki ka rapport sexuel akutana na vie mampouya ça veut dire azaka na ba posane pamba ya ye et rataka te so auti musala ba posane kangaye lisolo na obetela bino sexe bino. Donc maman mo bona mobali na ye ayaka so aye mobali na sala biseke mère so moninga kana lati coupa rouge donc ye ba jouana na aussi bao so na ti coupa rouge na chose neo so moi si pe na mutu na ye akoma ka so moni papa vi mampouya na coupé ayibika ke lelo désabou donc lelo na obikate donc lelo ba chose ninga parce que vient mampouya kanga qui est tellement zeki olala moi ça zena ba paya na kati ndako oye ke vient mampouya bimaka na couloir atemi na porte ya tema kado ça veut dire ata uzana batu so mon ka coupa rouge soit telemi kaka donc yo moyibike lelo mampouya papa telemi vient mampouya yena ba kilote na moi ça zena ba copine na bazo solo la kandeza bataka bo mobile net temika on a bonjour bah si bonjour bah comporte moi ça nzolela te le pas moi tété le pe na ça na l'hôtel oh maman ni mobile temika bongo à l'opinion non te le pe na trop c'est trop le pe na donc maman zolela pour moni couper à rouge vie mampouya zakani ni na yo couper à rouge oyo so yo binisi couper à rouge maman andi kolela but par contre na mais maman ozolela nini ti maman yo lo ba vérité mobile na so ti couper rouge c'est que joana au chose nenga c'est joana au chose nenga so nenga ti couper rouge donc vie mampouya yo travailler à motuna o so koti mampouya na yo otuna ata programme maman te o sala te lo mo wete que maman comprend que ate mobile na nga vraiment le ndeza baza pour sala nga yo sala ngote mampouya so kangi ka vie mampouya ti couper rouge na te na couloir mère ayebike il faut que ba tumba mbeka il faut ba chose neye mère andi kolela batunis ba yo comprendre ave mampouya yo ni na couper rouge ok couper rouge zaka posa na yende aisa mère so na tie couper rouge c'est que le photo chose ne mère abandi kolela donc to yekolo ba makambo ba tebe ba kasango za to sala ba g eza ba geste ba sa mabala ba bénéficier na faire amour te ba ozo kaka rapport sexuel non mbongo balaki mama wana obimisi so $5,000 $10,000 ba misu à $30,000 asa libala bo sara na mbongo yo bimisi mbongo ebele ndenge wana mbongo wana bimisi wana muto akosela mpe kopa bandi Dubai abandi pe Dubai na fond moka mokie koli pe akomosa ba conteneur siko yo bali mwana batu wana donc mwana na bando balaki so to balaki vierge otie na katanda akoki ko bénéficier te ayeba pe faire l'amour ezaka ndenge nini yo sala mwana batu ka rapport sexuel oya pe wana lokwa trop mécanique donc na ba mécanicien ba kosa yo zaka ko simbelo kwa ma papa boni vie mampouya aza mwana batu la kisende basala ka bolingo nde babenga ango yo la kisaka ete yo akaka obandi ko sala rapport sexuel peso ki yo mampouya telemi ata moninga azali na posa te yo fo sala pe obanda na caresse so yeka osimbi kaka boy mbala mo ozwi ozali kolone o plonger ezala bongo te vie mampouya lelo na epo na yo vie mampouya lelo na otikote na epo na yo vie mampouya et alors na baki photo tangaka le to tangue belé donc to tangue belé. Commençons d'abord par dire qu'avoir les rapports sexuels c'est juste en arrivant là attraper ton gars ou ta go commencer à l'embrasser bêtement tandis que ta main est en train de la presser de partout à retirer son string ou son slip et je ne sais plus quoi, tu es à l'intérieur. Ensuite, on prend toute la position qui existe au monde. Tu cries comme des bêtes, comme un porc. Après au jouir. On est dit n'importe quoi au jouir bêtement donc yo oyaka lokola souda même ba mécanicien pour tout bazar bien yo trop mécanique donc oyaka nuka so ye ozui maman ndenge mona ki mama ka vanda ki wana oye mbana moko ba bise moko bando pese bêtement ndenge wana o plonger yo plongeaka likola mama yango te to lobela yo plongeaka kaka likolo ya mama no balaki opesa ke mbongo ebele non
obisi monge belo obali maman wana mais so yeka o plonger les babis on dit ko beta babis papa babis bêtement ndenge wana wajo simbie kaka boye kaka lekisi liboko ba moko plonger ozana kati en plus wajo ganga pe au jouir wa lokuta makasi oza lokuta makasi papa yango ba olobela TV mampuya yokanga yum to avie mampuya yum to zakana ba posa yokanga vie mampuya lelo na baki na yeli vie mampuya moi si basala kaye amour basala kaye rapport sexuel te tikela ngo ba chel tikela ngo ba ngando ba bula oto kaka wana parce que ba osala ngo pour de l'argent wana za moi sino ya ndako toi za copine na yo il faut savoir faire des choses osa la différence ya makambo yango toza mikolo ba makambo to lobela o eza makambo ya mikolo ya ba mikite yo mto ebiki okoka kokomisa mwasi te ko chose na yo e kaka trop mécanique na nzoto ya mutu lokolo mona ngo soki mutuka ozuka quand fou tout au démarrer non même ata liboka pondu ozo tuta tu nzoto mwasi no komisa ngo lokwa liboka pondu so yeka na mutu te tu ezaka bongo te papa même na toilette mutenga kota a tuna take toc so mutazali so yo pa maman donc trop mécanique yo raplo planche aux a plonger lelo to sa différence yango na kolakisa bino sikoyo faire l'amour ndenge zalaka na rapport sexuel to zana yo vie mampuya lokola yo mimona kaka oza vie mampuya oza tellement na o babenga kalikata ya munene mulai okoma trop sir donc anaconda na otemeza mulai munene 1m50 yo komelango trop sûr yango mona kake non engandi naza bonga za elo na mulai basi bakukanga te papa bat bakoma na bango kimango bat bakoma besi kolingala bango biloko ya mikuse mwa mikie po ayebi ke aosale amour oyo kelengi papa yo za nango tala mulai anakonda mulai 1m50 so yo yaka na ba plonge so yo na ba plonge puis au plonger les ka maman ba moko sans pour tout ça les caresses sans pour tout au travail moral ya maman tala maman moto lo ba aiza moral mutu te salaka mutu nde mutu salaka so mutu esali o mona ki mutu ebi kete na mitu ndiza boy ai jo na ana besoin na nga te funa na sala boy po epcp po sa boy po to notika na moi mselo moi mukuse jo na nga au comme excité et sala boy mais o ya ka o plongeaka papa ata moi ça zemi moi ça zemi ba préparaka ye pourquoi na salle d'accouchement ezaka ba isa moi ça zemi comment on peut malokola mboa pour bazo préparer nzela quand tu fais ça au mona va bien siko yo moral la maman ezaka maman ta outine na cuisine au mona ka yo bendo kotisie boy plonge maman chou aussi c'est pas bon dit on dit ko jouir le quoi soki mutamoni so pe lima so pe nde na bana ndako ba ko banga yango mona tuna mama mona ka papa na butu aganga nini ozo ganga makasi po oyebi no makamba ngote mais oza fier ne loko na munene mulai wana ke na ngane na boy elo na oza fier yo mona te yo bando kabwana la basi bazongela musute alors obandi ko jouer bêtement le quoi soupe mutenga a milam oza ngulu ta la vie mapuya pardon bongisa kana en façon de osela makambo même à ta façon de jouir na yo et le nous fait bébé comme ma bé pour nyonso yo sala ngo mabelo ko yebi no carester olinka ko sala rapport sexuel oyebi faire l'amour te ya mone lomino bebaka et bongisa ne longi na yo quand tu fais les rapports sexuels tiens wa ta biza ba mibali muso mona pe longi zete moi bien tu sens que ah ça bien surtout tant à combone oh mimi bo mais yo zaka wana o koma longi mabe lokola ngulu pona ni oza muntu angulu te elongi ko mabon poni po nyonso ya yo eza mabe oyebi tellement ko sala te nyonso yo eza mabe bongisa ka façon préparer ka mutu ya maman bongisa maman ibata ki amisuté papa kometanga ke bébé lelo pandwa bo lelo fo na chose ne pena lelo so oyebi sata mutu bo moni na ozonga bo na chose ne mutu ko atika monta na mutu kete via ba kibo so yo vie mampu ya oyebi sa mère te tongo ya ko plonger mais wana mo sa bata pe na zemi aza mosu anda kwa za pe na zemi tongo za na zemi wana yo ya kaka nde mama ladi mupandi bon mbala mo longo liputo so loko no kotisi moi ça senga bongo te ngozo belise moroïde ozo belise musumba moi ça comment komba musumba parce que ozo préparer nzela na yeti mutu so eza préparer ke na yiki na mitu yo bon chose nenga na oza moral na na yiki na ta moral na pena na place po lelo toza na kombanga na papa to bunda lelo bitumba pena ya mikolo mais yo sko to moral ya papa ya mama eza bien te oyo kotimba moi ça tellement un sentiment te yonzo mona ba rapport sexuel ne bosse lango wana muto azaki na tellement un sentiment te à sec
vagin ya mama eza tellement sec yo yemba moko okoti obandi kosala rapport sexuel yango ezosala befe wana ya bémoroïde omona mwasi moko boye abimaka na ye déjà musomba komi kopesa soni biso tozala tozoyamba bafille na cabinet na biso toyambaka bafille omona fille azo expliquer yo azotala lisoma makambo abimaka musomba mais mobali okokopesa mpe traitement malonga te po yo ozano kavie mampuya yo so mampuya toki donc yo ntango osala rapport sexuel otuna même mama teke oyoki bien to avant nasala na bandaka ndenge nini okoka koloba ngo te mabe makambo to oboya tala moni papa mwasi aza lokola motuka mwasi aza lokola motuka soko yebi kopusa motuka te s'il vous plaît kita na motuka na baluka un bon chauffeur a poussa ngo po à chaque fois batikela ko motuka wana ba accident do banzela badoda ni yo okoka ngo te yo so bapesi oka motuka il faut ba accident ba moko ebanda yo saka na mwasi ozwi pena mwasi moko atemi wana monene mbinga mwasi na tolo ana sima mais papa faut ba osala ti maboko faut ba osala mutu faut ba osala so osala toi trop mécanique ko vie mampuya yango zo mona basi ba osala ba dégâts wana ya ba bémoroïde po au préparer moral la maman te yo osala te que mwasi a jouir ata pendant 2-3 fois la nuit là au sangoté toi tu es toujours dedans à toi ebisi mutolo otolongoli kali kuta au plonger au longolika au plondo yo simba kali koloboye plus au plonger et pour te singa il faut bozwa temps yo sa bolingo so bozwi temps yango isala ki mona mutu a senti pe que te na to sala amour na mobali nanga mais yo osala ka rapport sexuel mama zobela na ndaku mama koma na ba inquiétude mama koma même so amoni koma obanga po bika vie mampu ya linga chaque jour biloko eza biloko ya mikolo eza yo mutu za noza pasteur eza yo mutu za ma pasteur mais ngana kama ba biloko ba kokomisa mona pasteur ava bala mama pasteur wana parfois pasteur azaki na ba vie na ndosala muso mwana ye courant de Japon au moins la pasteur azaki na makamba boulou ba chocho monde tu as vu fille a chose ne a vu fille a chose na sali boy ce que pasteur ya bongo to nzamba bengi a bongwami akomi pasteur yusko mama pe ozawana il faut yeba ndenge nini moral la papa wana ko kozala so yo maman lingika ko kotana de ko libala trop spirituel yo za on dirait la Bible nous dit pour être nzamba lobina yo non ndako libala eza biloko mikolo bana mikiso bokoki yango tetika soit yo pasteur oyo yaka na ozaka trop spirituel na kati ndako libala soit fako ko manaka prêtre monde basango bazanga wa bana te koma no sango po makamba libala o eza kibo nzoto kibo suni po soki nde tozala mobali wazaki coureur de Japon siko tanga koti na kati ndako libala yebisanga yo memeka trop spirituel bible biloko nzoto nezo sala ezo senga siko sanini asala mo siko yepe lokwa zaka vie mampuya lokwa biloko nzoto nesela kate vie siko pasta komande na bonzambe mais ermo mona qui vie mampuya salaka siko akola ça peut merde qui vie mampuya zalaka yes quoi comment peut trop spirituel ah ok si c'est on pas ba sœur église na kati ba bureau na bango lokwa za trop mampuya mona plonger la ne ba sœur église to bongisa soko yebi mobali no em sous de fois to za ba ko solo la ba couple faut so na couple pour kuta na vie mampuya te so bo so na couple même ta pasteur aloy so que non tant ya bible ezali tant pe ya osala bolingo na biso ezali bolingo yango soko bo sala rapport sexuel te bo sala l'amour. Tu sais quoi, tu vois quand tu prends ton temps là, il y a autant à Bible, aux amours, autant à Bible, oui, au salon bien, aux aides devant bandino, aux prêcher, aux prêcher à Kitoko. Parce que ça, qu'on est ni temps aux alambés, tout le monde s'est encore ça marranté. Nambé tout le monde comme trop spirituel, moni Matthieu, 29 lobby, au moni Job, non. Nambe tozana pota utangela batuma baba Job na baba Pierre tena ba Matthieu te nambe tu pe ko lakisa mama te ki yo za vie mampuya joa tondo otanga rapé Bible na yo maramunyo so même Bible lobi yango tant musu okosambela tant musu pour ça d'autres choses ce ko yo na tant wana pe soit tant ko sala mama amolo kwa za ma pasteur ko kasate mama pasteur azana pour ça ba sala amour te mama pasteur pas pour ça ba sala amour azana na pour ça ba soit tant vraiment ba CPC ba ndiko caresser ba na linzaka makolo bazo mata ba tant wana ba moment wana romantisme wana mama pasteur pas en besoin nango yango to tali sabino na ebisi binoke bozala brancher kaka na chaîne na biso Odamsi TV lelo tokosolo la tokoloba nde tolobaki donc émission na biso za vraiment moi mulai tozo fongola tina suka donc yo s'abonner ne Odamsi TV ozo a merveille émission na biso okomona comment est-ce que marampo bande ko ignorer okomochongo en pratique donc awa na kati émission toza na émission to sapesalela donc tokofongolo ya ebele mais
abonner na oka s'abonner na yo pe partager pour ekoki ko aider tout le monde na katanda ko émission oyo yo mto tala ngozo ba ki ba différence ni en sala wana oui et ça ba différence na sala parce que ça na ba basi bela mabala ba souffrir à éviter faire l'amour ezani yeba ça qui ka rapport sexuel yango moni basi na bino mabala au monde même soit côté na jeune garçon boboye jeune garçon na juillet pe na salier amour yo sala ka rapport sexuel mais ya salier amour yo moni basi ya mabala ba komi ko tricher libanda ba jo tricher pas maté papa yo mtoza o boss na musalo ba ko PDG kuna na musaba to saka yo obimisa ki PDG obimisa ke ngana boss ki ngani mais na katanda kuno bilisa ki boss te poani sala moi c'est amour donc on a moi ça comme na moi petit garçon mo ba jigolo ba comme na moi belé ba garçon ba ben na moi beauté wana moi lèvre guso ba huile au moi si ba garçon na ba sala amour ba yo zana trop mécanique na ndako qui bosse na musala mais pas moi sikoto ko sala amour to sala rapport sexuel ba kozo moi si ba chose né tu sens que moi ça c'est pas que ba salier ba 8 ans mais toi tu viens à la maison au sala kaka au moins 30 minutes 20 minutes mbala mo ndi ko jouer na ko ronfler na la bouton na so la lo ronfler wa mo so tela di enga mawe ça sali bo 6 na okinange l'autre côté o la tu na tête non bébé tu aimes bébé na ko boa kana minute yo tu na mama te yo so ko koti kaka tu mba mo bébé c'est longue o la bi on dit ko ronfler al otiki mama na ba posa mama vandi so to tela di so on sait la mkoni on a besoin de maman mais libano mon habit qui tombe ça là qui n'a pas garçon na santé différent donc comment ça maman ba bilengi moko boye aluka biloka bibanda ozomona neti li solo na obete la bino ezali solo ya garçon mo boye aza frère ba frère ba ngika basi ya pembe ba pasteur basi ya pembe so aluki ole raisonner frère sœur bando la c'est une église non ya bitenga na ozo sœur wana tenga fona mo eloko mo ba utine lo ne banda ya pembe et lo ya pembe sko tellement ça sala moi trop ouais moi trop le oiseau le kanibala comme na moi bonzambe sœur père continue na église pasteur pas conseiller mais ba sœur baza ngana moi swana boina boy babali to babali ba koni makata ndaku sokolo kwa phrase ra trop spirituel ayebi pe marambo ti on moni na suke mission na isino be ba papier oyo yo mtoza na besoin na ngoto komela yo comment est-ce que okosala obanda marambo wana ba pratique tout au lakisa yo na kati émission oyo na ba papier na biso lelo donc yeton babala na sœur wana tant komi na ndaku tellement ayebi nete théorie za randenge nini yebe ka ye le quoi vie mankuya soit ye ka likola mère atie mère liboko alekis ka ndena olekisa bo alekis ka simbika boy mba moko a plonger les mères asisi a jouer à lali parce que moi si premier jour atteindre la nuit de atteindre bi okaboy moko atteindre bi ba matete balekika deuxième jour ba sali na la fille so ba so salo la fille abi ba matete balekika okazama Johnny mo adova na matete Johnny wana zaki soki asalier amour a chose n'arrive pas de sentir la chose donc a commis sa mère son mère a bali mais on sentit la fille azaka so ba si so ça rapport sexuel na mobile ne faut le baka bana tete balekika et déranger pe frère oh mais ni on za bo so ba si so le baka bana tete balekika abi mais na lobi ango parce que c'est l'autre na moni osala l'autre so yo matika pipi do o tu na ravina mate so na oki bien toni yo mata kaka sans que ti papa pasteur pasteur yesu na siska osala rapport sexuel na lo balanga bana matete balekika mère pas moni et les cas ici pasteur habité pasteur na bana maman matete mon bana na ki soki o sentir na salo amour abandonne ko fiction non regarde non au talo non tout ce qui au déjà mais que maintenant so ando tanga ba miso bloqué c'est que oyo ba posa déjà bandi mais yi soyez qu'Alexa libo Alexis libo Alexis wa simbi mo la Facebook mba mo ko za likolo no abandi maman ko sa rapport sexuel suko na okomate yo na ba ba matete balekika pona jona ngawana ozomona ba papa botika vie mapuya tika système mona vie mapuya balobi batikilo mama mbinga mwasa pembe munene ala mwatolo elo ezosenga ba maboko bien ba kosimba soko yebi kosimba en tout cas yango ba okenda ba bima bana matete balekika kaka disoe sexanga bana matete balekika kaka parce que moi si wana sepelana na muto matete asepela na muto matete deuxième lisono obetela bino lisu parce que ngana za muto ko trop client na moko alaka betenga lisola bi amimi oyi basi to ke na Angola toki Angola pour à l'époque bambongo ezate toki makato keluka vie tokuta na basoda moko bo basoda wana bakanga biso bakangi biso te bo pesa bambongo ezate o sava to violer bonso bambongo ezate abi ba violer biso tozaka bazaka 3 soda ba violer biso abinga siko na zemi tasuka so soda liboso violer mi bala violer 3e abi mimi abeti bo
abi mi troisième soda wana abi ayebi musala. Troisième soda wana tu sens qu'abi ayebi boulot. Troisième soda tant a violé fille wana. Abi mimi na koka ki lisusu te tellement vieux soda pena ayebi boulot abi na ju pena makolo na mi balé. Na kangi boy ciseaux. Abi na kangi nini soda na nkongo ciseaux na bana pena boulot so senti soda zo violé to komi biso nyoso kwa to bi na rumba. Abi to komi pena lo kwa to so bi na rumba donc ils sont muta matia mi abi soda wana violé bi mimi na tika ni lo kwa soda na mtu. Na bi oso za yi violé mais na luki vieux soda. Temeza qui viole ba osabino ya mbongo mais bango bazwile ngota na suka ville penda soda violé nga isi o bete ma soda abi o mimi na e biso soda na tika nga lo moko ba za inzela na e ba te na moni wa mais na tika na somo soda ozo mona tant ba sabino bozo ton na basi na mino ndako bosa la mu bo sa ba chi mais boye bango de timuta boso soda na za soda coin na bango silie moi sinon penda kei na sa ndo bete la soda te yo kanga pa ko kanga kaka poso kanga ka to keka na bi ona bino chose nenga ozomona yekola ko sala mama amour tika ko sala rapport sexuel basi na ndako bazolinda bazotonda te basi na ndako bazo réclamer tout le temps bazo réclamer yo mto ya ka lokola mto zo plonger au plonger likola mama simbika monkie boy joaton eza biloko batemaye eza biloko mikolo soko monyo ko kango te yekola yango voilà pourquoi yeso kabona moi si moi ça zongela côté moi ça on a rien de spécial azongelo poani on a rien de spécial yo mo balo za likata munena mulai ya 1m50 nde boluba wana bazongela côté poani o mo tulana bilona milena kata pantalon po yebi no ko sala murte ozwaka mo si so yeka o moni mo si liboka yo ina nzete na o chu lo ramto tuta fufuna mboka so basi balinga bonté moi romantisme ezala so yo sala ngote yango komota mona biloko na milena pantalon ba commence on a pardon yete comment qui m'a vu yete ba ki ma kelo na mula yo bosela ngote so salika moi si lo bina faut pas ventre a o kapasi so yo salika chose ne moi si lo bina moi si faut bandoler la mon passe pour oyebite quand tu prends les temps avec ta femme aujourd'hui pena ton na moi si na yo au bandi ba caresse comme il faut moi ça eza passe pour moi ça bila hémorroïde eza passe pour moi si as un problème d'être sombe comme ko bimaye parce que au soit temps au préparer au mona ozala mouiller tant comme mouiller wana pénétration il est bien et collègue avec beaucoup d'attirance beaucoup d'amour et collègue avec beaucoup de plaisir tu sens que la femme na souka penda moi c'est sur mon habit merci papa yo si moi ça c'est non merci na souka moi c'est pas souka si là aussi moi ça dit que papa merci tu sais faire l'amour et si ba ebisa ngo bando botama no baloba no te poni kolinga koye ko la te émission na biso eza nango wana émission na biso yoka to sa pesa ile eza nango wana yo ni ko yoka te o tele émission bita su mwana ye lisu ne émission na e non on nous a kabona et là on a 1m50 à mouler aux tambola la pantalon ba comme aso amoni yete no kenanga te obi otina bona non c'est le ete na yana ngate ba okima ba rendez-vous no po maboko no yebi ko sala te papa yoka to za ba médecin na biso so ko bengi ba ko lakisa ba ko expliquer comment est-ce que ba bandaka na mwasi zala wana zala mutu ko yeba ko sala amour ko sala kaka rapport sexuel te basi na mabala bazo tonda te boza na temps ya dialogue te corona pe yaki na avanti ba to confirmer ba nda bozwi pe kata dialogue te siko yo tan news ana ngo yo kana musala DG na musala yo ka chef mo na musala kuno lo ba trop ba yo boss a danger mais na kata nda zéro beaucoup conseil l'autre yo moi sans bima moi sans raisonner ba ma tete ba le kikaka pour ose lango trop mécanique donc to changer place wana émission na biso de tolobi et la chaîne na biso au Damsi TV et pour na kosunga bino na biloko oya miki bonde ko yeba te comment est-ce que to ko sela ngo to ko sela bino différence il y a entre rapport sexuel et faire l'amour différence on les a pour esunga yo mtu ana ndako esunga biso nyonso poto zwa mayele yo mtu non po sala te oyiba est-ce que basala ndenge nini babandaka ndenge nini moi si ba plonger la kaete moi si ba yaka basola na ye donc ya moni émission oyo to yena ngo pona ko expliquer bino poto zwa mayele belé donc voilà to kota sikoyo na deuxième partie na biso parce que ya koloba eze belé so na bina kanga na vie mampuya po vie mampuya na lingana nga vie mampuya bongi c'est ça le moni saleli wana basi ba ko kangote yango ko motula biloko na milai wana zo tula lango po so benka moi si moi sa kimi po oyebi ko sala te oyebi ko sepesa moi si te maboko no yebi ko sala te pe moral ya moi so ko préparer ngote pe o kabaka te yo zelo ka mulai muneno kaba pété bobo ya poani po mtolanda ni rien de spécial
bon on a rien de spécial à Hollande neni au kabona là basi bazongi la côté moi ça on a rien de spécial aya ozongi ko sa ni elo ni bosa elo rasike pa no ezate yekola ba biloko ba petite chose oyo zo bosa na oyo yekola ça va t'aider. Voilà tout côté na deuxième partie. Na esiko pour na ko expliquer biso na deuxième partie na biso comment est-ce que basalaka amour na moisi parce que tobaki ils ont deux grandes choses, ils ont deux différences. Il y a ma cam auto lobela awa la différence dans ils allaient faire l'amour et rapport sexuel aussi. Si na rapport sexuel les lots na minute on a expliqué bino sikoyo comment faire l'amour amour basala ngondeni. Donc aux ulango temps est belé mais le lot au souka non awa parce que pour na vie contenu à ton abisso yango to continuer yango moulaité to continuer yango lobby mais je vais t'expliquer un peu comment est-ce que va ça la amour ezaka on prend vraiment du temps hein on prend du temps na mwasi na yo oyo lingaka amour basala yango na n'importe qui te tant to benga makambo to sali différence on a poto la kisa na rapport sexuel na pesa ki ba sorti ya exemple nena pesa ki bolanda ki yango mutu so ke na mungando mutu mususu akena ya zwi kaka fimo buka lelo lamba lelo mutu mususu pe na viol et bien ka rapport sexuel nyos ça ka na kati wana mais awa je dis amour basala yango non premièrement na mutu o lingaka quand tu fais l'amour au senti motema no e beta déjà na regarde o mutu otala yo soka za mobali oyo lingaka to mwasi oyo lingaka déjà na regarde pamba tu comprends que t'es nanga zana a peine besoin de choses ninga regarde pamba ton mobile ndo tala ndinga lo simbo na maboko a otala ndo yeso que tu es trop belle, tu es belle ma femme, tu es belle ma copine a otala zo biso ba parole azo bimisa na regarde na yo o yazo regarde na ye pa na yo yango zo l'accélérer que dobi e bandi o bandi kotala mwasi na misu ya kofole comme on dit donc ozo folé ozo simba maboko na yo ozo simba e déjà misu na maboko okovanda bo pesi bis a na franc ezaka bizu ya amour au pessi moi si tu regardes ta femme aussi bien la jour aussi mais tu dis que non tu sais que tu es trop belle donc oui c'est moi si ma parole déjà est bien et ça la moi si na kati na ya comprendre que Dieu n'a pas la linganga et puis c'est assurance mon oboy quand tu vas commencer à faire ça tu vas prendre du temps donc au bandi wana au plonger ndenge vie ma puis azo plonger te yo au ça le quoi vie ma puis ndenge azo ya bonté yo ko banda vont bandi juste na regard. So bandi na regarde oui c'est ma parole comme je dis voilà tu es trop belle ma femme tu es trop belle tu sais que so nazana yo en tout cas na okapo so zo nganda côté so nazana ma femme donc quand on zo ba déjà bon assurance so pesa moi si au moins la moi ça va dire calme maintenant tu dis c'est vrai bébé oui c'est vrai tu es trop belle au bando simbaye au moins la moi ça ko se laisser faire alors au bandi siko moi caresse no bando simbe na mipende tu sens que bandi ko simbaye au moins la moi ça ko leba par rapport ya regarde na yo par rapport il y a ma parole aux bimisa moi c'est déjà kolemba ko ça le quoi vient en pou eta bimisa couper à rouge non yo et pas na yo ça là na ba regarde déjà moi ça comprend que mon bal na ngata ngazana besoin ya chose ne ya bana na ba regarde déjà moi na ko simba simanga soit en hôtel na fixer na ka regarde ka boui ton en tout n'est que non oh bébé qu'est-ce qu'il y a non rien c'est rien c'est juste nazo non c'est pela na yo na otala yo mo stanga za kitoko yo na otala déjà biloko na ezola sa ke mobali na banda ka ndenge wana et alors loko eza émission za ma bébé za ya mulai le loto kata awa parce que to ko expliquer ya to ko expliquer moi sur lobby to ko banda vraiment na début jusqu'à la fin ndenge bandaka on prend du temps na mutu oyo lingaka sala et amour pour maman yo bien pour le bel obelo te ke bana matete baleki kaka sala maman amour banena linzaka ya makolo tombola ye change la ye tu sens quand tu dis des choses na moi si na yo ezokota moi si donc tu sens na motema zoka kinya ba assurance au moins na moi si a se laisser faire moi ça ko fungwama et alors to suki sabino lobby to bandi la sko place au poto fongola molai nango po bo comprendre lobby nde to tang ebele po yo non banda yango te o comprendre ba banda ndenge nini parfois lobby to zana batu ko ba ko expliquer to zana batu to ça moi ba pratique parce que moi j'aime beaucoup ya moi ba pratique on y peut pas ça ni pas comprendre na vie ma pouya na lobela qui mais lobby surtout za pena na batu ba pratiquer ou ba mona neni ba regarder on ezalaka pour esunganga na yo merci beaucoup na ozanga te ko pesa ba oyanga na linga ba mbote belé o ba sala mi la fleur sepela na boaki
papa Edi Botao, mon boss, il y a eu un mot et un mot, on a eu un mot, et la fleur, n'a pas qui les sous Josué Kaniki, on a un camarade, Josué Kaniki, n'Afrique d'ici, Bambo, Teno, Yangoana, Senes, Rambo. Maître Rambo, Maître Rambo, il y a eu un mot, on a mis la fleur à l'Elisingonga. Penazang, il faut voir les tuiles, Vladimir Fala Mata, Vladimir Kiala Mata, Bambo Tenao, Yangoana, mon ami, vraiment mon ami à Katimini, Penabosan, il sous-douté Ibrahim. Ibrahim Mumbula, Kanda pouvoir, voilà Penamon ça. Somoni Ibrahim Mboula Kanda pouvoir monsa on appelle grand frère propre isko zalit na Afrique d'ici bambote ayo yango wana ebele eyo kani ba yanga e ba watala ke mission na ngai na pesi lisusu mbote e pa papa Apollinaire mobala batu ya de mama couple Apollinaire bambote na bino yango wana lela bino trop ba wana pela ba ngai katimi de mama mwasi ya papa Apollinaire na pesi bambote ebele nazangi susu ko borate couple José Milolo na boaki couple na ni banga ya mayango o copine na yo copine wa tanga wana na copine na ngai na boaki José Milolo mwasi ya Otis Panzu na Coventry na Katia Angleterre na pesi wa mbote belé José Milolo copine na ngamoko na zangi susu ko boaka lisute Vivi Kaniki copine na ngatanga copine nga tanga Vivi Kaniki yayo yango wana na moni Sufani Kaniki yayo yango wana vraiment bazali bana tata moko mama moko Vivi Kaniki na Fani Kaniki bambote yango wana oyanga lisusu na pesi lisu Patrick Likemba bambote ebele Patrick Likemba mon sang place aux États-Unis bambote yayo yango wana ebele ya Ange Tassar na boaki ya Ange Tassar na ndenge ya mukiete ya Ange Bolanda vraiment o ezapena Ange Tassar TV ya ya mwana grand soeur mbote belé na pesi su copine nga ya tango Esther Tassar bambote belé place aux ali bambote yango wana uti ba copine na yo Mimi la fleur na zangi siko boaka te RDC artiste ya biso moko babi to bona biso na RDC artiste TV to bona biso na RDC na biso donc bambote yo yango wana belé uti pa Mimi la fleur Guilain Pomba Chipamba grand frère propre Guilain Pomba yayo yango wana ya kala makasi yo na mwasi na yo Judith Yambeli bambote sika ezwami bino couple kitaka na boaki lisududu Yambeli yaya mutu na kapolongo bambote no yango wana Dudu Yambeli bambote belé grand frère propre nazangi sisi ko boate papa Laurent Kate Dizola bambote na yo yango wana papa respect na yo moko place ozali Pierrette Bombito ya yo susu bambote yango wana so na boaki yo te esa bien te Emilia Fauconnier wana grande sœur propre mon son na pesi bambote ebele kitoko place ozali na bosani te bino nyonso bato oyo bosepelaka na émission na nga bambote sika bozali Felu Pembele bambote na yango wana esika ozwami yo na bosani te Douglas Punga lisusu bambote ebele mwasi ya mobala bato ya Belinda na pesi bambote ebele donc merci lelo tosuki awa donc lobi tozana bino maele bisous bye